Matondo mingi, merci mingi studio. Merci Okoko Kata moi lokole wana. Merci Matondo mingi bandeko balandi bon sur 3 W radio sans effet.com. Partout beaucoup d'amis bozali, beaucoup landabiso en direct il y a 3 W radio sans effet.com. Topesi binombo telelo tozali bongo le 7 juillet 2018 émission nabiso en direct et à rediffusion té. Radio sans effet tombeli bino samedi et là mo boko lekisa yango penza bien na mama lumière ndenge boyebi d'habitude na kati na radio sans effet toyaka na ba émission moko ya malamo pona koya kosembola masolo ya République démocratique du Congo. Bongo mokolo ya lelo tozali penza na plaisir ya koyamba invité moko penza monene makasi oyo azali lelo penza moto ya ko présenter ye te lisusu na kati na diaspora to na masolo ya République démocratique du Congo. Azali penza moto oyo ayebani makasi ye wana nde tokosolola na ye en tout cas actualité tokosala makasi to résumé nyonso ekozala mwa pasi parce que nga na ye ezalaka kita ngai na ye ezalaka kita mpona masolo ya République démocratique du Congo. Boyebi ezali wabino mwangaza mama lumière Gisèle Longa mama Africa Full la source intarissable mwasi ya liboso na kati na bitumba ya République démocratique du Congo oyo tozali nango ya occupation asali radio mpona tosolola masolo ya mboka matondo mingi bongo papa yango penza azali nani oyo toyambi mokolo ya lelo azali penza bongo na kombo ya non studio osali makasi oluki penza oyo elongi ezali ya ndeko ye moko merci voilà ndenge tokoloba émission ya lelo ezalaka actualité politique mais boyebi soki na yambi invité oyo mwangaza kozala obe ye na invité tobengaka émission wana droit de savoir epai wapi tokosembola na lingala tolobi tozali na ndingisa ya koyeba mpona nini tozali na ndingisa na koyeba ntango mosusu tobundelaka makambo yango ya Congo na kati na bobungi na kati na makambo oyo ezali balobaki esalamaki paraître toyokaki ezalaka boyebi na kati na radio sans effet tolobaka soki penza endongbani emati penza nzete tolingaka bongo tozwa bango moko totuna toyoki ezalaka pe boni olobi boni likambo yango ezali na ndenge nini bongo bango basembola na ndenge elongo bani tozali na plaisir na kati na radio sans effet ya kopresente bino mopaya oyo toyambi mokolo ya lelo na kombo ya José Yango Wechiko bato ebele balobi mama lumière alobi kombo yango toyebi yango penza moto ya kolakisa te bongo balobi José Yango Wechiko oui na baoyo penza bayebaka bana ya mboka na kokotolo bango te na barasine na bango bayebi bongo ezali nani na biso bana ya Kinshasa to ndenge tosepelaka kobenga ye tobengaka ye ya Jovin donc ya Jovin ye wana azalaka José Yango Wechiko me toyebi biso nyonso wana kombo ya José ya Jovin tokotuna ye po nini tobengaka ye kaka ya Jovin akosembola yango kala mingi te kasi kombo na ye po tolobaki na bitumba ya Congo bainfiltre bakomi kokoto mingi yango wana soki toyambi moto alingi asolola masolo ya kabakata ya République démocratique du Congo esengeli penza toyambola ye na mosisa na ye elakisi penza kombo oyo ya ye soki tokei totuni na bakoko ya ye na village ya bango balobi oui José Yango Wechiko toyebi ye mwana na tata Wechiko matondo mingi ye azali nani azali historien de formation et de carrière azali bongo na tango azalaki na mboka azalaki ancien syndicaliste secrétaire national adjoint ya boyebi yango Union de travailleurs zaïrois à l'époque oyoki mwana Kinshasa soki na tangi bato moko awa ye Jovin akoloba na kotanga bango te bapapa moko bazalaki kosala na ya Jovin ngai nayebi ya Jovin bien nayebi ya Jovin bien na UNTESA Union de travailleurs zaïrois toyebi te soki ezalaka kaka ya Jovin koyebisa biso
Azalaki ancien syndicaliste, secrétaire national adjoint, il y a eu un Tézanenge na lobby. Actuellement à Tokoloba, actuel vice-président national et porte-parole de la Pareco. Oyo penza ezali alliance Yaba patriote nyonso pour la libération ya Congo. Matondo mingi ye wande nde azali invité nanga na mokolo lelo yambo na banda na ye na mituna, c'est vrai ngai na présenté ye parce que tosalaka mwa ba faute ebele ya koloba topesi yo maloba omi yambola lokola tokoti penza kelasi yango ya kosembolaka makambo na ndenge elongobani. Yo moto yambi moto esengeli na yo nde oprésente bato moto oyo yo oyambi. Matondo mingi ezalaka baerreur penza ya makasi tosalaka na wana topesi papa kobeki mpele mpe mbote ebele mokolo mosusu mpe ayebisaki ngai yango me tomoni mpe na kelasi basemboleli biso yango balobi te koloba te ke mi yambola yo yambola moto oyo yambi. Matondo mingi monsieur José Yango Wechiko papa ya Jovin ngai na yamboli yo soki omoni yo kobakisa kote mosu nazangisaki kombo obakisi kasi opesi bayimboka mbote partout bakolanda yo bongo tosemboli epai mpe ezali bongo te omeki un peu kobongisa mais voilà ba recherche nga na salaki penza ozali historien de formation de carrière ozalaki na mboka ancien syndicaliste secrétaire national adjoint na UNTESA et nga penza na UNTESA na yebaki yo papa Jovin et puis Ozali, actuel vice-président national et porte-parole de la Pareco. Matondo mingi opesi bana mboka mbote bongo tokobi. Malobo mboka yo. Mbote mama lumière. Merci mingi na ko inviter ngai lelo na radio sans effet na ndimaki invitation wana et nazali na disposition na yo pour na proposer ba question nyonso oyo lingi et na kopesa yo réponse na yango na kamoi mwa mokeke ba détail mosusu ya vi na ngai yo yebi yango na kamoi donc osalaki ba recherche ya malamu eza kaka bongo ngai na sali ba étude na ngai ya histoire na université ya Lubumbashi depuis 1976 na silisi na tikali assistant kotangisa na komi na grade ya chef de travaux ezali grade ezali entre assistant na professeur associé, c'est-à-dire moto ya uti ko défendre thèse. Et puis na longwe na Lubumbashi na sali ba démarche na ye na université de Kinshasa kuna nde epai na lukaki mosala mosusu na komaki na UNTESA loko lobi nazalaki kokombine et puis tango na komi na fonction wana ya numéro 2 ya fédération parce que INTESA ezalaki lisanga ya ba fédération na fédération na biso ezalaki ya pétrole et énergie et chimie pour tous les Zaïre nazalaki numéro 2 moyen ya kokombine biso ezalaki te parce que j'étais tout le temps na mission ezala na kati ya Zaïre mobimba to na libanda moyen lisusu ya kocontinue na université ezalaki te na kati. Et puis natikali na INTESA nakei kosala spécialisation na Bulgarie na 1989 nazalaki kuna tango mur de Berlin ekweyaki nasalaki une année 6 mois na spécialisation wana na zongi na mboka toye mpe ko nani oyo discours Mobutu asalaki le 24 avril 1990 10 wana ngai nazalaki nano na spécialisation na ngai etango nazongi bon INTESA mpe ekomaki na mobulu lokola parti politique ebotamaki ebele INTESA mpe basyndicat ekomi kilikili mais bon na lere moko mpe bon nayaki na ngai na poto
Donc, badeta wana opesaki eza ya solo, nazali moto ya Équateur, naza Mongo, donc naza na sud ya Équateur, nabotami na Bwende, nayembandaka na 6 mois, nasali baétude na ngai nyonso, tout na mbandaka. Voilà un peu moi parcours moke na niveau yo wana, oyo nakoki kopesa yo. Merci mingi. Matondo mingi, en tout cas, il y a Jovinga, na yebi ou bien, tu sais qu'il y a parfois na eu un tesa na bureau, il y a Moto Songolo, tu sais qui pena comme on a yo, kasi tu sais qui va na Mike. Bokolombo ke kosikola mo ata soki na tangi bakobo, basusu bakufi bakufi pe ebele bata eu un tesa ba konzi lokola yo. Matondo mingi merci mingi bandeko banso bokola na biso tale pai tina tulubaka masolo ya mboka na biso tango mosusu tokokanisa toyebani te nzoka toyebani penza malamo ngai lokola ezalaka lalio okomona ngai te me okoyoka obe mo ngongo merci kasi mingi kati na biso na yebi bango penza malamu basusu pe bazali bandeko yanga kasi bayebaka te ke bazali bandeko yanga bref biso so bakongolais totele mobe tobundela masolo ya République démocratique du Congo ya Jovin nalandi yo na kati na bokebi banso merci lisusu na kondima invitation na biso na kati na radio sans effet tolingi tosolola masolo ezali quand même mwa ebele tobongisaki tokokende na yango ndenge nzambe akosalisa biso me nayebi ete tokolonga yango mpenza tokokoka kosilisa bapoint nyonso tozwaki mais avant tobanda tolingaki un peu lokola aussi oza historien parler na biso quand même sur l'indépendance tomoni 58e anniversaire, il y a indépendance, il y a République démocratique du Congo. Et en tant que zali historien, au biso les loba congolais oui, le Congo est un pays moko indépendant. Ou bien est abonné et puis tout le monde à l'occasion il y a fête, il y a indépendance, il y a 58e anniversaire, il y a indépendance. La Belgique quand même a eu à biso statut. Il y a Emery Patrice Lumumba, le père de l'indépendance à Batiel Biso Yango vraiment balobi va reconnaître valeur il y a Lumumba ou Azali n'importe qui na yebité réaction il y a Jovin en tant qu'historien okolobabuni bana mboka bakolando matondo on eza kabakatana ya mutuna mais na kosala moi résumé rapide donc biso nazoloba na mboka na biso jusque na fin 45 bato bazali mpe kolobelaka politiki te moto moko mpe bazali kokipe yango mwa moke ka aswani na mundele soki nini mais lokola baklasse ya minene nano mpe ezalaki te on ne parlait pas de ça mais nde nsima na deuxième guerre mondiale ntango baancien combattant na biso bazongi nde bango baye kopesa masolo eyaki kolongola vision oyo bato mwindo bazalaki nango na mindele mpo bango bamonaki nde bamindele bazolela bamonaki nde bamindele mitakala donc bamindele ya basoda oyo bazalaki na bango donc mpo na bango il n'y a rien de différent entre biso na bango à part eposo mais toza kaka ndenge moko e mwa masolo wana ebandaki kokotela batata oyo basali mwa baklasse wana secondaire ya kala eloko mpenza eza te mais bon et puis tokomona na 1947 papa Edmond Nzalandu aye kobalola eloko ezalaki association ya bakongo akenda kosolaka makambo na bango ya bakoko na bango culture na bango tout ça baye kosangana bango nyonso bapesi yango nkombo ya abako wana nano Kasavubu aye te Kasavubu aza na baséminaire na ye Kasavubu akendaki ntina grand séminaire na Kabwe na Kasai occidental mpo akenda kokóma mpenza sango asalaki théologie mais ntango akei kuna mpo akenda kosala asalaki philosophie na Bazaïre na Boma mpo kuna akenda kosala théologie abima mpenza sango nde etambolaki te babenganaki ye azongaki
azongaki nde ayekokota na vie civile. Et na 1954 nde papa Nzenza Landu oyo akreaki Abako depuis 47 aye kodépose la présidence et bato oyo bazalaki wana baplébiscité, c'est-à-dire bango moko baponi Kasavubu akoma président ya Abako. C'est le premier mouvement. Et ezalaki ka politique bango tu bayebi yango ndenge yango ezalaka te, mais bazalaki ka kosalaka bango batanga ye mo baklasse moke koyoka oyo bakoki koyoka na baradio ndenge ekoki koleka na Brazzaville, tout ça. Et en 1955 professeur moko à l'université de Gand kombo na ye Jeff Van Bilsen aye kosala kokoma article moko oyo ye apesaki yango émancipation ya Congo, émancipation dans le sens de l'indépendance, émancipation ya Congo dans 30 ans. Et article wana esalaki penza bruit makasi na Belgique, et puis ekomi kuna ba évoluer na biso ya tango wana ba évoluer bazaki bato bazaki na mwa statut moko lokola bazali entre bamindele na bato mwindo mosusu bapesa biso kumbu ba indigène alongwi indigène akomi lokola mwa intermédiaire, et puis bango bande pe komona ngo mobulu mais moto maka azali kolobela ngo te. Mais en 1956 nde Abako wana ndenge bakutana masolo bango bayebi jamais biso eloko tokoki kondima te. Lelo na 1956 bongo to babakisa sous 30 ans po bamona soki bakoki ko non pas question. Nde Kasavubu na d'abord groupe ya conscience africaine oyo ezalaki ya bamalula mwa bato batangi mwa baintellectuel alero wana bango bandimi bayebi biso tondimi plan professeur wana asali eza mpenza kitoko biso tondimi yango. Nde sikoyo bango bandimi yango na mois de juin 1956 na mois d'août 1956 Abako attaqué bango asali contre manifeste pour na koyebisa bango pas question bino ba malula ya koloba na ke bondimi tokenda kozwa indépendance encore dans 30 ans. Biso Abako tosengi indépendance immédiate. Et c'était le départ ya makambo nyonso ya kombo ya indépendance bimi pour la première fois en public, débat ya munene. Et le pouvoir colonial avait même interdit à Bako. Bako 56 Mobimba, 57 Mobimba, et Zalaki, comment il y a la clandestin, pour que zonge la Moussa Nango à partir de 58 dans l'élection, et du moins dans 57 na fin pour l'élection. Et ça l'a marqué pour la première fois dans la ville ya Kinshasa, et ville ya Lubumbashi, dans la ville ya Likasi. Donc Léopoldville, Elisabethville, na Jadoteville. Et Belge babandaki komona kaka ekoleka nango, mais moi bato batangi ba intellectuel ya lero wana parce que baklase yango ezalaki ka mwa ndenge wana, mais tobenga bango bongo ba élite wana non biso balingi nani indépendance sikoyo lokola Abako bao mosusu balobi non pas question ti baye kosala ba élection ya liboso na 1957 oyo Papa Kasavubu abimaki pour la première fois noir a commis bourgmestre. Bourgmestre, il y a esiko ekomaki commune ya Dendal. Commune ya Dendal yango wana ekomaka commune ya Kasavubu. Donc il y a abimi wana papa mosusu Arthur Pizi abimi na Kalamu et kuna na Lubumbashi ndenge moko na Likasi ndenge moko. Mais loko moko ezalaki te kaka baza kusaka politique na baoka abongo pa moto moko asala eloko wana te bamona pe yango te mwa mokio bakoyi kotanga na ba journaux bakoyi kozwa mwa mokio bakoyi koyoka na ba radio par-ci par-là. Lumumba azalaka na Kisangani asalaka mwa mbeba kote apata azalaka kosala na poste abendaka mwa di makuta asalaka prison inane etango prison wana esi na Kisangani nde aye Kinshasa na 1956
Na 1957 aye na Kinshasa akomi kosala tokobenga lelo braliment et à partir ya wana nde aye kokɔta na circuit ya baévolue oyo bazalaki na Kinshasa wana basalaka association na bango ye aye kokɔta wana nde esika aye kobimisa batalent na ye badon na ye nyonso tu ezala ya koloba charisme tout ntango bakomi kosala baparti politique bandaki kaka na décembre 57 wana parce que baélection ezali nde baye kokamata Lumumba akomi lokola numéro 1 ya association oyo wana ekomi na parti politique te ekoya kokoma parti politique na 1958 oyo ba MNC ekoya kobotama Mouvement National Congolais et na décembre ya 1958 wana Kwame Nkrumah na Ghana basalaka réunion na bango parce que Ghana azwaki indépendance na 1957 et Kwame Nkrumah a invité Lumumba kenda ko assister na conférence wana et c'était pour la première fois kenda kina biloko etali politique et puis tango nde ya zongi auti kuna avec tout oya monaki aye ko bengisa meeting le 28 décembre 1958. Meeting yango ezalaki à peu près na place oyo ezali pembeni ya Mama Poto. Lere wana yo place oyo ezalaki zamba nano. Nde asalaki meeting ya munene. Bato bayaki ebele lere wana pe Kinshasa ezana na bato pende ebele te mais na bato bayaki tellement mingi bayoki Lumumba alobi otuya monaki na Ghana otuya yokaki na Ghana ndenge ye kopesa abako ide bango baye kosanga ba ndenge Lumumba asali meeting na yeboyi bato tu ebele oyo bayoki Lumumba peut-être bakoyi kokima bakenda kuna pa Lumumba nde bango baye pe koloba biso tokosala oyo ya biso meeting dimanche oyo elandi et dimanche wana elandaka ezalaka le 4 parce que basengi autorisation bapesi bango autorisation esili mais mokola samedi les 3 gouverneurs non commissaire de police ya ville ya Léopoldville monsieur Tordeur aye kotindela bango mokanda mpona koloba non réunion wana ekoki ekozala lisusu te il faut ezala reporter mais lere wana baradio bato tu bazalaki mpena na baradio te moto tu mpe akokai kotanga journal te message wana eye na après-midi mpe ya samedi lisusu donc abako azwaki temps te ya kopanza sango epai ya bapartisan na bango oyo baza na zone na Kinshasa barumbu nani Lingwala ezalaki na nkombo ya Saint-Jean eti kokenda na banjili nani Kasavubu nano kote ya ngiringi nano mpenza bafungolaki yango te mais kokoma ti na Kintambo kuna temps wana eza te et dimanche wana bato bayei mpo baya koyoka meeting oyo babengaki bango oyo Kasavubu babengaki bango baye ebele na place imka place babeta basket wana na Matonge baye et bamona mouvement moko te ke réunion ezali bamona batie bamikro te bamona on dirait eloko yango eza te ekomi na ba 14 heures wana bato babandi lokola mwa akobude or responsable ya bako bavandi na ndako ya Kasavubu à peu près à 200 mètres na esika oyo réunion yango elingai ezala Kasavubu atindi bato bokenda kotala bango boyebisa bango ke réunion wana ekozala lisusu te bato baye babi non pas question ndenge nini biso toye tokomi ebongo ezala lisusu te meeting ezala te ndenge nini baya kaka baya kosala meeting et Kasavubu cette fois atindi papa Antoine Kingotolo
cadre monene ya bakona lero wana kenda koyebisa bango que to reporter yango et to kopesa bino date mususu parce que commissaire ya police a boy to sala meeting lelo pona ba réseau bango moko bayebisi biso te mais balobi to pesa bango date mususu oyo tokoki kosala meeting wana bato baboyi kaka baboyi abi non pas question biso tongi siko to mona ye moko ya koyebisa biso nde Kasavubu ye moko aye baye koyebisa bango wana no Allô te nga kutu na kamwe pe na moni ovandi mwanye etan moko oza na maloba papa na ngai akoloba te na je suis sûr amoni flash amoni akotika bongo mais moto akoloba te eza nga na yo c'est tout. Kasavubu ayebisi bango bango baboyi pe balobi non il faut loba Kasavubu abi pardon te ya Jovin tozolanda na kati ya bokebi bonso alobi fo ezala donc bakomi mwa kowela na esika wana me esalami mpe te Kasavubu azongi na ye bato batikali wana dessus bakomi basali mwa babloc ebele me mokolo wana mpe match ezalaki na tata Raphaël match ezalaki na stade match esili ntango match esili ve club na mikado esili bato oyo bavandaka na commune ya Kisasa donc commune ya Léopoldville bavandaka na Barumbu bavandaka na Saint-Jean c'est-à-dire na Lingwala bazozonga baoyo mpe bakobeta na bango makolo bakenda na Léo 2 donc na bakintambo kuna ti na banzela wana nde koya wana bayebi bakuti bafulu ndenge nini bino biso awa kolere mati baninga basa biso mitingi touti musika me bato bautaki banzila sikoyo sango ekendaki deja kuna epai ya bacommissaire de police ke bato ya Kasavubu baboyi bakoki kozonga te parce que bino botindaki message bango bayokaki te ke eloko wana ekozala esu te baza kuna peut-être bakoki kosala mobulu to ya ndenge nini monsieur Torder atindi bapolisier baye toyebi te eloko nini oyo esalamaka bouf masasi ebandi kobeta liboso na likolo epuis bakitisi yango na banzoto ya bato mpe bareplike na bamabanga yango na histoire babengaka yango émeute eza différent na soulèvement populaire parce que soulèvement populaire bapreparaka yango mais émeute bapreparaka yango te ezala ebimaka nango kaka boye à l'improviste donc masasi ebeti bacongolais bareplike na bamabanga na banini bapolisier wana bazalaka bacongolais bakonzi na bango nde bamindele babelge bareplike na mabanga eloko to bango bakozwa donc na pokwa wana ya le 4 butu mobimba ya le 4 tina le 5 na tongo mabanga na bapolisi baza mpe koboma bato na minduki bacongolais mpe baza kozikisa bamituka na bango boyeboye ti na butu ya le 5 ekontinue ti na butu ya le 5 le 6 ti na tongo ya le 6 bakobundana kaka akobundana ti na le 7 na tongo nde mwa calme ekoti makambo to esili bato bakufi ebele bakangi bato ebele Kasavubu akimi donc badirigant surtout bazalaka wana tu bakimi Kasavubu azalaki na camarade na ye moko azalaka sango bayebanaka deja ntango baza na baséminaire mais oyo wana akomaka sango komo na ye monsieur l'abbé Jean Loya azalaki kovanda na Kintambo Kasavubu akei kuna epai na ye na couvent ayebisi ya biso kuna na Kisasa kuna eyindi ndenge nini abandi koexplike oluka baradio mpenza ezalaka mpenza na bato ebele te bainformation eza koleka
tala wana na matonge motaza na kintambo ayebi yango te. Alors abi mais baby na ye na ya kobomba nga epa na yo. Loya abi menga soki na bombi yo bato bakomona yo sango pe koyi kotambola komona pe baye kolokota yo te. Nakenda kotika yo epa famille na ngai baza na rifla na kati bato bayebi yango koleka nzili nakenda kotika na rifla kuna nde okozala na garantie amemi ye na vewe na ye apesi ye sutani moko alati comme desango avula akenda kobomba ye kuna na rifla ntango makambo esili na leseti wana Kasaubu aye kobima azongi na ndenge bakangaki bango cadre ya bako. Et une semaine après, le 13 janvier, Roi Baudouin, azalaki nano jeune, auti kokoma roi, esali kaka 5 ans, aye ndenge nini boye Belgique ningani, nde aye kosala discours ya kolobake bapesa indépendance. Yango nde esalaki ke précipité makambo nyonso. La parti politique eza kobotama mayebo ebotami bayebi pe eloko moko te bango surtout bazwaka baconseiller ya mindele bango nyonso na balumumba bazalaki na conseiller ya mindele même kana kolakisa bango mwa moke et na 59 wana epai Mobutu na papa Kassabu papa Tshisekedi bakutanaki pour la première fois. Bazaki bango tout bana mike, Tshisekedi avait 27 ans, Mobutu avait 29 ans, et pa bakutanaki comme Tolobaka Kaba, conseiller ya Lumumba. Et ndenge babelge balobai bon, lokola roi pesa de biso mo pe to changer zate, to ça la table ronde pour to préparer pe indépendance ngo ndenge ni ekozala to yeba date nango tout ça. Ndenge bakendaka bango sur la table ronde bakomi na table ronde Lumumba azalaki te parce que Lumumba akendaka kosala meeting moko na Kisangani na Stanleyville et na mois de décembre bakangi ye kuna babi ekobimisa rébellion bakangi ye bakatelaka ye 4 mois et batindi ye na prison na Likasi. Wana nano makambo table ronde bazolobela ngo kaka bapesi nano dati moko te ya table ronde me bakangi Lumumba. Etango pe bakangi Lumumba bakei na ye na Likasi. Sikoyo bolimbisi ya Jovin na suki na prison ya Likasi nalingi na tuna quand même eloko moko ya moi éclaircissement loko atozui o penza historien masolo ya indépendance omoni bandeko ebele balokotaka ngo kaka bobi batanga ngo na ba livre yo za penza mwana mboka donc ozobeta ndenge to bara bio et à l'époque bato bako kamba mboka ezali obe banoko boye ya Jovin bato bako kamba mboka banoko. Voilà. On a tous la colonisation. Maintenant, papa Lumumba, papa Kassavubu, bango bazaki sikoyo banani, bazaki osa na kata gouvernement ya banoko ou bien zaka bone. Gouvernement ezate toza na colonisation, toza na ministre moko me ya za belge, aza ministre chargé ya colonisation, bazaki kobenga ye ba ministre de colonie. Ba ministre de colonie poste wana basala yango depuis 1908. Musala nango ye motoza mokonzi ya colonie. Et Belgique azalaka na colonie kaka moko Congo et baye ko pesa ye sima ya première guerre mondiale tango ba bortole Allemagne ba colonie na ye baye ko pesa ye a gérer Rwanda na Burundi. Yango babanda koloba la colonie du Congo belge et du Rwanda Urundi. Il y a gérer bango sous mandat il y a Société des Nations avant où il y a comme ONU mais colonie na yeza kinde biso. Alors gouvernement ezalaka te loko mokote et na libandeli ezalaki na gouverneur général pour na Congo mobimba donc il est le numéro 1 na kati ya Congo belge wana et après
et comme 2 gouverneurs généraux moko uniquement pour la province à Katanga pour kuna ba minéraux tuza kuna donc gouverneur général moko na enfin vice gouverneur général moko na Katanga mosusu na Kinshasa ti na toye kozwa indépendance donc gouvernement ezate Lumumba asala kaka na polare pa yaza na polare wana na ndenge akomaki ba président ya ba MNC mosala na ye à chaque fin du mois bande kotouche kuna na polare papa Kasavu nde lokwa ye akomaki bourgmestre sikoyo aza na mosala na ye ya bourgmestre mais avant azalaki mpenza na mosala mpenza teke oyo ya bongo bon azalaki na ye azalaki sango epuis azongi bao mosusu bazalaki na bango bafonctionnaire ezali moto na moto azalaka na mosala na ye moto moko azali na autorité politique aza te ti na meme ndenge bakendaki na table ronde etango bakomi na table ronde te ya Jovin ya table ronde ozonga po ya kobrûle beta bolimbisi po na kanga okosuka koto osukaki na prison ya likasi wana ezalaki kaka mwa motuna mpona yeba mais sikoyo wana mpe à l'époque maréchal aza na poto awa journaliste ou bien maréchal mpe déjà azalaki na Congo aza na mboka maréchal ayaki poto na nsima me asalongwa soldat parce que soldat na balere wana ezalaki kosala yango pendant un moment, c'est-à-dire chaque 5 ans, wana ezalaki durée ya moto ya koti na armée. Soko okoti na armée 5 ans yo ekoki, soki yo moko olingi okontinue, sikoyo nde orenouveler contrat wana. Donc chaque 5 ans oza korenouveler yango, soki mpe olingi olongwa, soki 5 ans na yo ekoki olongwe. Moto moko akolandela yo bengo déserteur aza te. Ndenge Mobutu asalaki armée de 1952 à 1957. Et 1957 à Longwe, comme journaliste. Ah, matondo mingi ya Jovin pour na ba précision est très important bana mboka ba yebaka. Il y a des bandits comme journaliste. Et bango nyonso tu wana na motozaki na mosala na kaka bongo. Mais c'était des petits. Homme politique wana na lero na moto azalaki mokolo na bango nyonso ezalaki papa Joseph Okito oyo babomaki bango na balumumba yende moto azalaki mokolo na bango nyonso ya botamaki na 1910 et okokita oyo okuta Bakasavu 1917 balumumba 1925 oye kokuta Gizenga à 25 et ti okitaka Mobutu na bakasa na ba Tshisekedi bazaki nde ba petit na bango et tout ça. Merci mingi ya Jovin tomoni papa Kasavubu azaki bourgmestre papa Lumumba azalaki kosala na polar yango ezalaki nini et wana papa Etienne Tshisekedi azana na kabeyaka mwango be pe azalaki déjà na kin aza déjà na kin na ota kopesa yo olobaka na 1959 papa Etienne Tshisekedi azalaki na 27 ans donc mwana moke mais na Kinshasa. Ok, merci. On a to continuer na prison à Likasi. Et puis Lumumba bakangi batindi na prison à Likasi, c'était pour 4 mois à ça la prison kuna et bao batikalaki na Kinshasa wana pe bazwi date ya nani ya table ronde bon tokobanda table ronde le 20 janvier tokosilisa yango le 20 février. Ok, bino surtout bokena na Belgique. Ok, lokwa Lumumba azalaki président ya MNC azate chef à délégation bapesi yango epai ya papa Victor Nendaka oyo akokoma nsima ya indépendance moto ya liboso ya kozala mokonzi ya service de renseignement na Congo. Matondo mingi bande commence beaucoup kolanda biso en direct ya www.radiosanseffet.com tozali bongo. Ah, merci Likambote. Tozana ya Jovin azongi. Donc le quoi Lumumba azate Nendaka a conduire délégation ya MNC na ba table ronde wana.
Oh, comme il peut qu'on a la table ronde, discuter modalité, d'ingénieur de indépendance, débattre, indépendance. Bon, 4 premiers jours, na Belge et Simbité. C'est-à-dire, bazoko kukango pendate. Talani, 4e jour, wana, balobino. Omoni, Lumumba ngo meme ke tubandaki ko baye me ya za mutu moko mindele wana ya talaka bango na miso penza zolobela bango tu ezobima na mutu na ye soki to continuer kana babiloko oyo kuna na mboka bandeko batie miso na bango epai na biso soki échoué tokozonga tokoyebisa bango eloko nini alors tosala kaka ke il faut Lumumba ya batalani me batumbe oyo bazalaki baennemi personnel ya Lumumba bandimi babi no ye faya et l'après-midi po baya ko reprendre bamindele wana bakoti kaka bavandi bo biso penza moye to continuer eza te il faut Lumumba ya bo continuer te ndenge non biso tomoni ke sans Lumumba to continuer te bamindele basali ndenge nyonso baconvaincre bango ke bacontinue baboyi na bango alors babelge wana bakomi sikoyo devant le fait accompli bayi bon ok tokoloba pour que gouvernement faire venir Lumumba ye gouvernement bandimi avion ekei ti na likasi ekei kozwa Lumumba e Lumumba ye aye akuti mpe bandeko na ye bakongolais bayambi ye mpe malamu lokola ye moto azali président aye nendaka il faut atikela ye responsabilité yana ya chef ya délégation nendaka mpe esika komi bongo akomi mpe na colère akomi mpe ennemi so ya président na ye bon babundani et après kosilisa bapoint mosusu ekomi sikoyo esika mpenza moku ezalaki nde indépendant date bakongolais bapesa mindele baboyi bamindele bapesa congolais aboyi tout ça Lumumba azwi parole mpona koyebisa bango alobi tala biso toye awa mpo tozwa indépendance toyaki awa toya kobongisa makambo ya date biso toyebisi bino boyi bosala otu bino bolingi biso date na biso indépendance ekoki koleka le 30 juin te todivise année mobimba na mibale boluka date oyo bino bokoki kondima entre janvier ti fin juin mais après que à partir le 1er juillet na décembre toboyi po babelge balingaki batinda basala de manière que indépendance ya Congo ezala nsima ya date anniversaire indépendance na bango le 21 juillet donc balinga batia biso ta mosusu le 28 juillet ta mosusu kuna na baute kuna mais Lumumba telemeli bango ayebisi bango ayi pas question d'ailleurs réunion ya mokolo wana basukaki enquête de poisson bazongi lisusu le lendemain Lumumba telemeli bango kaka wana baleka boye non baleka boye suspension ya séance pour que se concerter ti baye kozonga ayi bon lokola ekomi bongo biso pe tondimi donc na fin ya mois de juin mais fin ya mois de juin c'est-à-dire le 30 parce qu'il n'y a pas de 31 juin donc le 30 ok batutu babeti maboko makambo mosusu basali esili alors il fallait après landa table ronde économique mais bapoliticien na tu bazongi côté économique mingi bazalika bamindele na bango wana baconseil bato batikaki kodebatre na biloko wana bango tu bazongi na mboka apa koyebisa voilà tosi tozwi date ya lipanda ekozala le 30 juin 60 donc année prochaine ok bato tu basepeli et basikoyo parti politique il faut vanda penza malamu il faut vanda malamu
bacontacte vraiment sikoyo bakoti na domaine ya politique mais aza kaka koyekola bana gardienne moto moko mpe ayebi te ti nde epai baye kosala baélection na mois de mai nalobaki ke na koleka badetail ebeye me nazokata kokata na mois de mai 1960 mpo bazwa badepute mpo badepute bango nde bato bakoya kotambwisa mboka na kati na bango premier ministre akobima na kati na bango président de la république akobima mpo na lera toza na constitution te toza na eloko moko te mais bajuriste belge bango nde bato basalaki biso tobenga yango constitution ya liboso babengaki yango la loi fondamentale basali yango vite banda mois de mars 1960 wana na mois de mai le 19 mai 1960 nde baye kopublie yango kopromulge yango ekomi lokola constitution na biso ya liboso epai ezali korégir makambo surtout ndenge nouvel état wana moko ekobotama sika ekotambwisama eye kopesa forme ya gouvernement forme ya gouvernement à pouvoir législatif parlementaire donc système parlementaire ni koloba premier ministre yende moto azali responsable ya makambo nyonso aza na compte à rendre na président de la république te ye bacompte na ye akenda korendre yango devant les députés na parlement mais bazali na président bien président aza na makambo na ye oyo en tant que président ye mpe premier ministre aza na charge oyo wana soki likambo ebimi na mboka ye moto akokenda kosexpliquer devant le parlement donc moto na moto aza na baattribution na ye basali na baélection wana il faut mpe sikoyo bomeka kosangana boso babengaka bacoalition bacartel mwa baparti politique esangani mwa moke mpo na kati na bino soki boganye mwa basiège bozwi ata na mwa 3 député trône donc ole bokenda yo moko oza parti wana oza mingi te et tout ça nde ndenge basaki na baélection wana coalition ya balumumba oyo bazalaki bango na bagizenga parti ya bagizenga bazalaki kobenga yango parti solidaire africain bango na bapapa mitatu Cléophas nde na balumumba baye koganye baélection législative oyo wana ntango baganye yango na kati ya bacartel na bango wana chaque parti etiaki bakandida na ye il se fait que na cartel oyo ezalaki MNC na bapca wana bato ya lumumba mingi baganyaki baélection donc bango bazwi majorité na kati ya cartel wana bango nde babimisa premier ministre ndenge babimisaki ke ntango tokenda kosala na parlement vote ya premier ministre candidat na biso ekozala lumumba bango tu mpe bayokani esilisi e basalaka vote wana le 22 juin 1960 à 8 jours pour tozwa indépendance lumumba abimi premier ministre et le 24 baye kosala mpo na président de la république lumumba asalaki nyonso mpo kasavubu akoma premier ministre wana bakoki kolongola yango te asalaki nyonso donc baconciliabule baatente koyokana na bato mosusu il faut kovote kaka kasavubu ndenge président kasavubu ayaki kobima président de la république le 24 à 6 jours de l'indépendance et nani roi Baudouin aye na le 29 juin et le 30 nde na palais de la nation et puis bakendaki koproclamer et puis kosigner document oyo epesi biso indépendance et document wana acte de l'indépendance wana basignaki yango bato minei premier ministre Lumumba na ministre affaires étrangères na ye Justin Bombo pour na compte na biso ya Congo et premier ministre
belge, M. Gaston Esquens, na ministre des Affaires étrangères, Pierre Wigny. Nde bato basigna ke babengaka acte de l'indépendance. To commis indépendant. Jusque-là, incident, on a limité, mais après signature, ba discours est Kasaou vous fait ailleurs, kokumisa ba belge, kosalaka biso malamu, boye na boye kokumisa penza, kokumisa. Et roi Baudouin, il peut répondre, peut kolobake, bon, biso, toyaki kolungula bino na ba molili, to pesi bino civilisation, ba biloko ebele ebele. Mais Lumumba, d'abord à partir du discours à Kasavu, mutu na ye bandi kotambola, mais on ndenge ni discours oyo, bato ba nyokoli biso ko nyokola, yaki kusa ba discours a ndenge ni. A décidé ka ngai na konda pe na improviser des discours na kosala. Kaka tango roi Baudouin silisi avant de Lumumba telemi. Bon, comme devant l'estrade, on a moyen souba que c'était le premier ministre. Nini nazana mo nanga pe allocution nanga na lingina sa. Ah bon? Avant de pebayo ka Lumumba. Donc azako beta roi marteau na mutu vis-à-vis. Biso so tout ebi discours. Alobi mais roi Baudouin menasaki mabe asiliki tolo bateke alelaki mais na kati ya motema na azalaki mpenza kolela Lumumba afingi ye Lumumba asambwisi Belgique boye na boye roi menacé azonga kaka na lere wana kenda kozwa avion azonga avandisi abi non tokoluka na fête tolingai tosala na pokwa wana na soirée de gala wana premier ministre aya kosala discours mosusu tout ça akei pe kobondela ye Lumumba kuna habité omoni vraiment aleli penza moyen te bon, c'est moi qui exagère un peu il faut ça la moi discours moko lembise moi motema lelo na pokwa na pokwa pe na gala bon Lumumba sali un discours ye moko il ne croyait même pas ce qu'il disait alobi ka rapport wana c'est ici bon ndenge tozwelaka indépendance 11 jours après 5 jours après mutinerie ya basoldat salami na Mbanza Ngungu lero na bazobenga ngo Taysville kombo ya Mr Taysville kuna parce que oyo azalaki mokonzi ya force publique na tango wana général Émile Yances a expliqué na ba militaire congolais bazawana alobi tala bolanda ba civil te po kuna pe ba civil esika indépendance ezwami bainfirmier nyonso bakomi badocteur na baadministration kuna bapetit fonctionnaire bakomi de l'état bango to bakomi badirecteur na boye mais awa na biso na kati na armée akomi yango na tableau avant l'indépendance égale après l'indépendance c'est-à-dire ezali te ke yo sérieux bokomi colonel po tokomi indépendant te na armée makambo eza te nde esika basoda batombukaki basali mitinerie wana. Et 11 jours après, c'est-à-dire le 11 juillet, Tchombe a sali sécession na Katanga avec complicité à la Belge. Et voilà comment nous sommes partis dès que nous avons l'indépendance. Très brièvement, Yangwan. Matondo mingi, merci mingi ya Jovin et l'axi penza aux historiens parce que au symbole liviso et bien que au sauté moi ba détail tozu penza ba éclaircissement moi ebele ngana notaki moi biloko ebele soki na bandi na ba petit point nanga aussi ekobenda biso moi makambo ebele kasi kambote za na makambo esengeli to tuna ponenge to lobaka to longola molili na miso oyo ya bato ya Jovin ute kobeta sete na eloko moko lobaki awa Urundi likamona Urundi wana bandeko mosusu basembola kango balobaka bango nyonso ezalaki lokola tokoloba actuel RDC donc Urundi c'était seulement la République démocratique du Congo donc ezala ba Urundi oyo uti loba ya Urundi te donc il y a des gens qui disent que donc ezakaka RDC Urundi wana donc cela veut dire le Rwandais, le Burundais, Ougandais, bazape na droit, il y a richesse, il y a RDC parce qu'à l'époque ezalaki bazaki na kati ya Urundi. Na ebite nion sinyo ko pesa entre loko yo uti ko bezalaki que ba Belge bazaki ko coloniser eux le Congo et le Rwanda et l'Ouganda. Batusiko ba lobaka na ebite kotu wana pesa moi mwinda. Il n'y a même pas de nuance, il n'y a même pas de confusion.
Donc, après conférence de Berlin, ba Britannique, ba Joaki, Ouganda, na ba Tanzanie, enfin Ouganda, ba Nigeria, ba Ghana, na ba nini. Allemagne, azwaki na ba colonie na ye, azwaki Cameroun, azwaki Tanzanie, oyo ekoma Tanzanie, liboso bano benga Tanganyika, azwaki oyo eza lelo Namibie, azwaki Rwanda na Burundi. Ti a colonisé bango jusque na fin ya Première Guerre mondiale. Et la Première Guerre mondiale wana Allemagne muta provoka ki yango, réunion ya munene ezalaka na Paris na Versailles, ou babengaka conférence de Versailles, basignaka traité moko le 29 juin 1919. Oyo badesidaki babotola Allemagne bakolonie na nyonso po bimisaki bitumba bato bakufi ebele to botoli yo nyonso. E baye kopesa ezalaki na bakritere misato na la kota na badetail wana te na kritere oyo ya suka babenga kritere C nde baye kopesa Belgique parce que principe wana babengaka yango la contiguïté des frontières. Donc lokola biso bango tokangami frontière et critère wana eza kosala bien mpona babelge balobi bino bokogere deux colonies wana oyo ezalaki epai ya Allemagne bokogere yango ntango wana ONU ezali te bacreye eloko moko komona yango société des nations oyo ezali koko ya ONU bokogere yango sous mandat ya Société des Nations. Société des Nations, nde chef ye à quoi contrôle bino ndenge di boza ko gérer bango boza bien. Mais colonie na bango ezande biso Congo belge. Et Rwanda na Burundi ezali deux entités géographiques na lobana no bongo o ezali différents. Mais baza na même population les Tutsi et les Hutus. Bahutu bakomaka na zone wana oyo baza kobenga Rwanda et Burundi une partie ya Ouganda na 16e siècle. Les Hutus sont des Bantous. Hutu signifie l'homme, un homme. Et na tout wana ya Bantu, balangue wana nyonso tout homme ezalaka na eloko moko na radical moko ezalaka tout selon les langues, balangue mosunta, les langues mosusunti, kobanda kuna na Cameroun, Gabon, tout ça, et les Hutus aussi. Les Tutsis viendront après na bamboka wana et sika bango baye kokutana ba Hutu bazalaka wana babitumbe bimaka bon baye kovanda esika moko kobotisa langue oyo ezalaka te. Parce que quand deux populations se rencontrent, babundi esi après bayokani esili soki babundaki musu badomine baninga batraite bango d'esclave baimposer bango langue na bango vainqueur imposer bango siko munoko na bino bokobate bokoyikolo ya biso. Soki pe bino bato boyaki bodomine bango boimposer bango pe langue ya bino. S'il n'y a pas quelqu'un qui a dominé ou il a peut-être écrasé baninga et botaka langue moko intermédiaire. La langue wana na ba contre musu côté ba Chine, ba Japon, kuna ba binga ba pidgin et côté Amérique centrale ba binga ba créole et pas na bango langue ya ba Hutu wana ya 16e siècle plus Tutsi wana bayaki vers 17e 18e siècle baye kobota Kinyarwanda. Kinyarwanda n'est autre que la langue du Rwanda. Ba Burunde kuna ndenge moko. Ba Hutu na bango na ba Tutsi na bango
baye kosala pe oyo ya bango langue qui s'appelle le Kirundi. Voilà, donc ça n'a rien de commun avec le Congo. En 1910, c'est-à-dire avant baboto l'Allemagne de colonies wana, puissance colonisatrice belge, na puissance colonisatrice allemande, ba fixaki officiellement et de manière irrévocable frontière entre biso na Burundi na Rwanda oyo esalamaki pe ezalaki respecté ti mokolo Paul Kagame aye kochange yango parce que ezalaki moto moko akochange yango baborne kilométrique wana te esalama boye na bafrontière na biso nyonso bavoisin na biso nyonso bato bazalaka kokolonize bango bareunion wana esalamaka mpona kosala biloko wana etango baligne wana frontière ekatami moto oyo babengi ye utu to tusi azalaki jamais na kati ya oyo ekomaki nani colonie belge colonie ekoka kokóma nsima na 1908 po alero wana tozalaka ya propriété ya Léopold II nani barwandais bazalaka kuna epa na bango ti ntango babelge bakoka kozwa bango na 1919. Voilà situation ndenge ezali babelge nde bakenda kozwaka barwandais utusi mpo bayaka kosalaka epai na biso mpo balero na bausine bandi kobotama baplantation minene ebandi kobotama babelge bacreye eloko moko babandaki kobenga yango mission d'intégration de Banyarwanda, la MIB, eza lokola nabenga yango pour faciliter les choses lokola agence de travail moko boye mais babelge bakenda kozwaka bato bayaka na bango bapesi bino contrat par exemple il y a 3 ans soki esili fo bozonga bakei mpe kozwa mosusu mais ndenge mpe bakendaka kozwaka bango bamosusu mpe soki meme contrat na ye ekoki aboyi na ye kozonga aponyoke ndenge mpe babandaki kotonda epai na biso mais bon wana c'est une autre histoire peut-être moko mosusu tokoloba matondo mingi. Merci mingi ya Jovin ya solo ezali penza émission yo tokoya kosala émission sur l'histoire ndenge na solo ki na yo tango na bingaki yo mokolo wana et kosala biso bien poto yebaka mwa makambo ebele. Merci mingi ya Jovin mais toye quand même na iloko tozongi nango tozaki sur l'indépendance tango Afrique ezwaki indépendance bato ebele bakanisaki ezaki kaka Congo nde moto ezwaki lipanda moto na liboso et camarade nanga moko ivoirien lobaka vous congolais là quand vous parlez de Lumumba faut pas dire que Lumumba est le père de l'indépendance du Congo. Il faut dire qu'il est le père de l'indépendance de l'Afrique. Naseka Kapinza, moi, Makasi, bon, Bazaï na Bolingo na Lumumba na Bango. Mais Tozali na 17 pays où ils ont qui paient indépendance. Parmi les 17 pays d'Afrique, tout le monde dit que Baninga quand même, Batikala na moi. Moi, comment que moi tourisme ezali, moi kolieza, moi malonga, moi ben infrastructure sur le ezali, moi bien, biso penza malgré tout zali nan kita koleka bato wana nyoso biso to ali bato toko benda mokila na ibite ya Jovin, cela est dû à quoi pe na moi lombango toko tana makambo sosolo biboni côté wana. Ngai naza historien, je ne suis pas psychanalyste pour to sa réponse moko psychanalyste explique que pourquoi bango kuna bazabi biso de ça te ngwana na yebi yango te mais pourquoi bango kuna bazali organiser biso de organiser te wana il faut aller demander na psychiatre ba psychanalyste etc. Ce qui est vrai est que kaka na ba pays d'Afrique il y avait 17 pays oyo bazwaki indépendance na 1960 ou bazwaki indépendance na 1960. Mais il y avait déjà des pays où bazwaki indépendance avant. Le seul pays qui colonisé en Afrique, c'est l'Éthiopie. Mais ils ont occupé pendant 4 ans dans la Deuxième Guerre mondiale. Mais c'est le premier pays où il y a indépendance en Afrique, c'est le Libéria.
na 1847 baesclave bautaki na États-Unis bayaki basinstalle wana bakuti mpe bana mboka bazalaka wana bayengo baautochtone et puis baye kosala oyo bapesi bango indépendance na 1847 pays ya mibale oyo ezwaki indépendance na Afrique ezali Afrique du Sud na 1910 pays ya misato oyo ezwaki indépendance c'est l'Égypte na 1922 et wana trou moko ekozala boye na 51 batunisie eye balibie eye alors nani na 57 Ghana et na 58 tango de Gaulle alobi na bandi komenase bapays africain oyo ye azocolonise France azocolonise bino bwene bon soki oyo alingi nani napesa indépendance baélite bapays wana nyonso tu bamelami mais sekuturu atomboli mosapi abi ngai nalingi nazwa indépendance France apesi bango indépendance atikali konyonga bango na basanction ntina ndenge ndi sekuturu akufaki France anyonga bango mpo na bango bamanke respect epai ya de Gaulle boye na boye mais bon nde na 1960 nde toye 17 pays wana baye kozwa indépendance na bango pas en même